Kuli lelo mpe Ramadan ba musulman. Ah, toke pa mbo totala ye. Bakanisaka toye olia. Te, topesi ka samba maleku mbala moko toleki. Eh, kasi place bakanga biso lokoso. Tokende tala nde babongisa nzela. Nzela nini? Na Mata Paul na direction dal. Place maa Pepito Kilala atya bamwinda. Maa Pepito? Honorable Ronald Kisamba ye moto asengaki yango. Ah, yo nde oyeba mingi. Toke totala kasi. Eh, nzela ebonga ko. Batiela biso mpe kabine. Ah, yo nde oyeba nyonso. Nayebi yo. Naa na papier nango nalokotaki. Kaka nde honorable Ronald Kisamba asala mosala boye. Ah, pa Ronald Kisamba nde. Ah, ekomi kitoko eh. Munde epela ntina butu. Miyibi mawa kope esili. Ah, nga sepelika nde batonga terrain. Biso toke kotala ndenge bungo ebongi, toke kotala ndenge bungo ebongi. O yaya, nzela ebongi. Oh, yo, nzela nini yango babongisa? Na Kindinga. Oh, misala ngo nde ebandi. Batie mpe deja bamwinda. Eh, honorable Ronald Kisamba aza kuna. Tomoni mpe honorable kuna. Eh, naki obete mantolo. Ah, baninga bapose ka ya quartier, ye ka mantolo. Seke aza afunda malili na ndako yango aluka dendo. Koko e, yoka okala te bumbu ebonga. Nani akobongisa ngo? Yo? Te, bebe tatangaki wana papier moko boye. Ebongo yo otangaki te? Na français boswana? Bakoma honorable Ronald Kisamba abongisa infrastructure. Infrastructure. Ah, bebe to moto aloba ngo bien. Ah, bebe to, komba na français omonaki na livre wana ezala nini o? Infrastructure. Eh, oyebi wana lingala te. Toke totala nde batonga nzela yango. Honorable Ronald Kisamba. Qui fut le premier ministre du Congo après son indépendance? Patrice Emery Lumumba, à mon tour. Quelle est l'ancienne appellation de Kinshasa? Léopoldville. Nkuli, tosaje question réponse yo kota. Nga baje makasi bapekisanga so na bukani. Mwali, tika Nkuli azane mayele te na classe. Yo moto ya mayele tia kongo batolo. Osombula ebeti tozinda te. Mwali, to continue. Qui fut le fondateur du royaume Congo? Nzinga Nkuvu. Nzinga Nkuvu te, ye azalaki gouverneur. Zela zela, koloba te. Nani oyo Ozwi te. Lukeni Lwanyimi. Naboyi bana na nga banyokoma na mabenga nasala ye tokomi nde kokabwana oboyi totalana na miso. Nkuli, yo owumeli boye. Mlanga koke bando omonana te. Atieli nga kaka na verre. Eh, lotokwa 1000 francs moke boye. Koko, somonelanga na baviti shiki. Bango namona batia ebele. Ya bango ezalaka mai mai. Koko e. Oui. Soki ndeti ya Aisha akufi siko. Nga nakufi na 2060. Nalola naza mokolo ne. Wana question to motuna? Otiaka mabonza epa na nga? Tuna Tatu Mukendi. Ye akendaka eglise avant.